Matayo. Mokapo ya 17. Sima ya mikolo 6, Yesu akamati Piere na Zaki na Yoane ndeko ya Zaki, mpe amemi bango na ngomba moko ya molayi. Kuna bazalaki kaka bango moko. Yesu abongwani na miso na bango, elongi na ye ekomi kongenga lokola moi, mpe bilamba na ye ekomi mpembe penza. Bayekoli bamoni Moize na Eliya bazali kosolola na Yesu. Bongo Piere alobi na Yesu: Mokonzi, lokola tozali awa, ezali malamu. Soki olingi, nakotonga ndako misato ya kapo, moko mpo na yo, moko mpo na Moize mpe moko mpo na Eliya. Tango azalaki koloba, lipata moko ya mpembe eyei kozipa bango mpe mongongo euti na lipata elobi: Oyo azali mwana na ngai ya bolingo, nazali na esengo mingi mpo na ye. Boyokela ye. Tango bayekoli bayoki mongongo yango, bakwei mpe batii bilongi na nse mpo babangaki mingi. Yesu ayei, asimbi bango mpe alobi: Botelema, bobanga te. Batomboli miso, kasi bamoni moto mosusu te, kaka Yesu. Lokola bazalaki kokita ngomba, Yesu apekisi bango ete: Makambo oyo bomoni, boloba yango na moto te, te ntango Mwana ya moto akosekwa. Na nsima bayekoli batuni Yesu: Mpo na nini balakisi ya mibeko balobaka ete Eliya asengeli koya liboso? Ye azongiseli bango: Ya solo, Eliya akoya mpo na kobongisa makambo nyonso. Kasi ngai nalobi na bino, Eliya asi ayaki. Bato bayebaki ye te, kasi basalaki ye ndenge bango moko balingaki. Ndenge moko mpe bakonyokola Mwana ya moto. Awa bayekoli bayoki bongo, bayei koyeba ete alobaki na bango mpo na Yoane Mobatisi. Tango bazongi esika bato bazalaki, moto moko ayei epai ya Yesu, afukameli ye mpe alobi: Mokonzi, yokela mwana na ngai ya mobali mawa. Azali na maladi ya ndeke mpe azali komona mpasi mingi. Ntango mosusu akweyaka na moto to na mai. Namemaki ye epai ya bayekoli na yo, kasi bakokaki kobikisa ye te. Yesu azongisi: Ah, bino bato mabe mpe bozangi bondimi! Nakotikala na bino lisusu esika moko te ntango nini? Nakokanga lisusu motema mpo na bino te ntango nini? Bomemela ngai ye awa. Yesu agangeli molimo mabe, bongo yango ebimi na mwana, mpe kaka na ntango wana mwana abiki. Bayekoli bayei epai ya Yesu bango moko mpe batuni ye: Mpo na nini biso tokokaki kobengana molimo wana te? Yesu alobi na bango: Mpo bino bozali na bondimi mingi te. Nalobi na bino ya solo, soki bondimi na bino ezalaki kaka lokola mbuma oyo babengaka mutarde, mbele bokokaki koloba na ngomba oyo, longwa wana, kende kuna, mpe yango ekolongwa. Makambo nyonso ekozala mpasi te mpo na bino. Kasi bakoki kobimisa milimo ya ndenge oyo kaka na kobondela mpe komilalisa nzala. Mokolo moko bayekoli basanganaki bango nyonso na Galilea. Yesu alobi na bango: Bakoteka Mwana ya moto na maboko ya bato, mpe bakoboma ye, kasi nsima ya mikolo 3 akosekwa. Bongo bayekoli babandi koyoka mawa mingi penza. Tango Yesu na bayekoli na ye bakomi na Kafernaumi, bato bafutisaka mpako ya ndako ya Nzambe baye epai na Piere mpe batuni ye: Motei na bino afutaka mpako ya ndako ya Nzambe te? Piere azongisi: Ee, afutaka. Tango Piere akoti na ndako, Yesu abandi koloba liboso: Simoni, okanisi nini? Banani bafutaka bampako ya bakonzi ya mikili? Bato na bango moko to bapaya? Piere azongisi: Bapaya. Yesu alobi na ye: Soki bongo, biso bato ya Nzambe tosengeli kofuta mpako ya ndako ya Nzambe te. Kasi toyokisa bato oyo mpasi na mitema te. Yango wana kende na ebale, bwaka ndobo na mai, benda mbisi ya liboso oyo okokanga mpe funga yango monoko. Okomona mbongo ya ebende, kamata yango mpe pesa bango mpo na kofuta mpako na ngai na ya yo.